na kati na mayangani na politique ezali bongo ya bino tata na mayangani na politique Patrick Chimanga mwana ya mama Christine Kalanga. Mayangani na politique ezali lingomba ezali bisika biyena koya pona kosangisa ba congolais nyonso ezala bao ya opposition ezala bao ya pouvoir ezala bao bazo s'intéresser na politique bazo s'intéresser na politique bino nyonso tout boya tata mayangani aye to manyola mayema politique to te na bolingo to te na bomoko mpamba te konyi moko etokisaka nzungu esengeli konyi ebele po te nzungu etoka bile yebela bana Congo bali tondi bino longonya bisika nyonso bokolanda biso na banzi bozwi message merci ciao Patrick Chimanga. Mbote na bino jambo eno betwabu mbote na beno mbula elamu na bino nyonso baye bazali kotala biso. Nazali Patrick Chimanga tata ya mayangani e bozali kotala mayangani na politique. Toleki mbala moko na maetokolobela lelo tokolobela échec ya gouvernement ya mwana mboka Jean-Michel Sama Lukonde. Mpamba te depuis babandi musala ti lelo eza presque une année. Kasi population na terrain azali ko se retrouver te. Soki tolobi tosala comparaison entre gouvernement ya mwana mboka Jean-Michel Sama Lukonde na mwana mboka Ilunga Ilunkamba, bato balobaki ete Ilunga Ilunkamba azali mukolo, azali lisusu na vision te, azana mayele te, to mayele na ye eselembi. Kasi koya mwana mboka Jean-Michel Sama Lukonde elenge ya 42 ans, na ba warrior na ye bato bakanisaki ete koya bango baye bazali na mayele makambo nyonso tu ekotambola. Kasi oyo tozali komona na terrain ezali eloko mosusu. Mpamba te population ezali toujours kolela ndenge ezalaki kolela na tango ya mwana mboka Ilunga Ilunkamba ti lelo c'est la même chose. Mpamba te social ya peuple ezali mobulu, surtout mingi social ya libumuto kole ya peuple congolais. Boyebi ete mwana mboka Jean-Michel Sama Lukonde ayaki to aprometaki biso ba action bele tango ye abandaki musala na ba tonaye to ba warrior. Asilaki koloba ete akomatisa bidie na biso ekomati na 36 milliards. Alobaki ete akosala ba réforme oyo ekosala ete basala ba loi oyo ekosala mpo social ya peuple ezala malamu en général. Kasi ti lelo tozali komona social po social ezali lisanga ya makambo ebele me awa na kobeta mingi sete na social ya libumu. Tozali komona social ya libumu ya peuple congolais ezali bobele mabe. Mpamba te peuple congolais azali kolela nzala ndenge azalaki kolela na tango ya kala. Kote ya budget alobaki akokomisa budget 2022 na 36 milliards, kasi tozali komona pas même 12 milliards tozali konaje wana te. Akoki kosala o nyonso asalaki me na lolenge tozali komona ndenge misala ezali kokende ezolakisa ete mwana mboka Sama Lukonde na bato na ye bazali kosala musala lolenge esengelaki basala yango te. Mpamba te okoki kolakisa biso ba action na ba secteur mususu soki libumu ezali nanu na nzala ezali malamu. Mpamba te libumu ya nzala ezalaka na matoi te. Oui, tozali na posa ya social en général, banzela, ba santé, ba makambo nyonso, kasi ata ndaku ya 1000 briques babandaka ngo bobele na brique moko. Tolingi gouvernement to tata mokonzi ya ekolo omeka kotelela biso nanu libumu social ya libumu liboso peuple congolais azali kolela nzala azali ko se retrouver te. Problème nazali ko condamné to kotelemela gouvernement ya mwana mboka Jean-Michel Sama Lukonde ezali oyo. Mpamba te politique économique nationale na biso ezali mabe, to stratégie ya politique économique ya mboka na biso ezali mabe depuis kala. Mpamba te depuis mwana mboka Désiré Mobutu peuple congolais bandaki kolela nzala. Koya mwana mboka Laurent Désiré Kabila peuple azalaki kolela nzala.
na mwana mboka Joseph Kabila Kabange peuple azali kolela nzala. Ti lelo na tango mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo peuple azali toujours kolela nzala. Problème ezali nini? Problème ezali ya liboso esengeli totala ba stratégie ya politique économique nationale na biso. Mpamba te koya mwana mboka Sama Lukonda yaki esengelaki asala état des lieux. Ata la stratégie. Alors ba ete no ba stratégie ya kala ezali malamu te pamba te peuple azalaki kolela na meka ko changer ba stratégie. Et na ko changer ba stratégie sengeli bocha ba stratégie moko o ezana ba solution durable to ba solution à long terme. Tomoni bino boyaki aw. Oui. To ebi ete ba opérateur économique mususu en complicité na ba congolais mususu na ba politicien mususu bango basilaki kosala mbilinga po ete biloko emata kasi na kozonga wana eloko nalingi koloba nanu kobeta sete eza po gouvernement esengeli bo créer ba cadre to ba condition to ba moyen to bo faciliter peuple congolais po ete ye moko ayeba na kozala opérateur économique na kati ya mboka na ye pona koleisa mboka na ye to koleisa bandeko na ye batata na ye bamama na ye baninga na ye to bana na ye bo créer ba condition ezate ba facilité ezalite mingi tozali bobele ko dépendre na libanda to na ba opérateur économique ya libanda o bazo sala ete bamonisa biso pasi bamatisa biloko ndenge balingi to bakitisa biloko ndenge balingi. Eloko na kosenga na tata mokonzi ya ekolo to président ya république Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo esengeli oyeba na kosala remaniement ya gouvernement na yo. Mpamba te gouvernement oyo ya union sacrée tomoni ezali na makoki to capacité ya kotambwisa vision na yo na kati ya peuple to kokomisa vision na yo ya le peuple d'abord na se na peuple te mpamba te peuple azo se retrouver te ti sikoyo kasi baye yo koya to gouvernement oyo konome pamba te tozali kosenga na yo osala remaniement kaka ya gouvernement te pe ya cabinet na yo baye okomemela biso to baye okonome senga na bango ete tango bakoya basala nanu état des lieux ya politique économique nationale ya République démocratique du Congo bameka ko changer ba stratégie mpamba te botala problème toza nango na kati ya mboka na biso si le plan ya économie nationale. 1. Tozali na ba directive ya mabe ba directive oyo ezali na ba vision ya mikuse. 2. Tozali na schéma ya mabe to ba schéma ezali te. 3. Organisation ya mabe to organisation ezate. Et 4. Bozocha bato oyo ne fallait pas bazala na bisika bazali. Je m'explique. Bozali kozwa ba apprenti boche bango na misala bazali koyekolela misala na kati ya misala au moment où peuple congolais ezali na posa ya bato oyo baza na expérience pona ko produire ba mbuma ya malamu bango ba se retrouver to social na bango échanger. Résultat ma nyonso o na uti koloba o ya mabe ezali kotambola na kati ya politique économique nationale na biso. Résultat nango ezaki tozali kaka isika moko. Tozali ko tourner en rond depuis 1960 lelo peuple alelaka toujours nzala. Kasi eloko na kosenga na tata mokonzi ya ekolo na gouvernement okoya to bato kocha sika bayeba na ko créer ba condition ya malamu oye kosala ete toyeba na kozwa ya biso ba opérateur économique congolais oyo tokopesa bango ba moyen toko faciliter bango po basala musala malamu bayeba na koleisa peuple congolais to baninga na bango to ba papa na bango to na bana na bango na ba mama na bango. Ememinga mbala moko na makambu ya mpiodi mpamba te na yoki ete ba dépensaki 6 millions de dollars pona kosombela biso ba mpiodi na kati ya Namibie. Oui, toyebi ke ba opérateur économique mususu ya mbilinga en complicité na bana mboka na ba politicien mususu bango basilaki komatisa biloko mpo ete peuple congolais aloba ete gouvernement oyo ezali kosokipe na social na ete kasi gouvernement eyaki na lombango koyebisa biso ete toyebi ete
bozali na nzala kasi tozali kosala mbangu mbangu mpo toluka mwa social moko ya mbangu mbangu e social ya mbangu mbangu bango balobaki bakosombela biso mpiodi na kati ya Namibie kasi esengelaki bazala pe na plan B. Plan B ezali plan oyo ezali ko assurer bana mboka tokolakisa ete bato bazali kokamba biso bazali na vision mulai to bazali na ba solution durable oyo kosala ete totika ko dépendre toujours na bato libanda to dépendre na biso moko. En plein 21e siècle Congo azokende kosomba bampiodi na kati ya Namibie soni mpiodi yango nayokaki balobaki ezali 27 000 tonnes pour na 6 millions de dollars. Et na kati ya 27 000 tonnes nayoki ke 11 000 tonnes kaka nde ekomi bamisusu balobi oyo ekomi wana ezali 11 000 te kasi tomonaki quand même ndambo ya mpiodi bato bamonaki atako ezalaki ndenge ne fallait pas ezala. Soki nazalaki conseiller ya premier ministre Sama Lukonde nalingaki koyebisa ebo oui ozali na souci ya peuple pona kolukela bango ba vivre frais mbangu mbangu kasi na 6 millions oyo préparé pona kosombela bango ba vivre frais esengeli ozo 3 millions osombela bango ba vivre frais et 3 millions mususu omekana kosala to organiser ndenge nini ekoki kokota na vision à long terme mpo te peuple congolais atika kaka ko dépendre na bampiodi to ba vivre frais libanda te ayeba na kosala ya ye mpiodi na kati ya mboka mpamba te tozali na bamai ebele tozali na bambisi ebele oyo soki tozali organiser pe discipliné tokoki kosala yango. Exemple na 6 millions de dollars obimaki pona bampiodi soki 3 millions ekendaki ke 3 millions musu etikali na ba recherche na sali na lengi ko mentionner babato ezaya ko kesena babato de pêche bien sûr tozana babato ya mike tozapena babato ya minene babato o ya mike to o ya moyen o ekosala ete soki peuple na biso azali nango ata 5 to 10 ekoki kosala de façon qui est soulager population babato ngo ezona aux environ ba 500 000 dollars. Imaginons soki tozali na 500 000 dollars na bateau moko ke tozana 3 millions de dollars toza aux environ na 6 bateaux sombango pe na prix ya pete e kozala bien makasi boko sunga peuple boko pesa peuple musala boko leisa peuple na biloko ya talo ya se et puis peuple ya kobanda ko dépendre na ye moko na kati ya mboka na biso tozali na bamai mingi tozali na lac Tanganyika mbisi na mbisi depuis eza lac Tanganyika batikala ko exploiter yango te tilelo tozali na fleuve Congo o ezali mbisi na mbisi tozali na rivière Kasai o ezali mbisi na mbisi tozali na rivière Kwilu tozana ba rivière ebele tokoki kotanga ba rivière nyonso te mpamba te tango ezali muke o ezali ba solution ya long terme oyo tokosenga na tata mokonzi ya ekolo tango okosala remaniement omeka komemela biso bato oyo bazali na vision ya aigle vision ya musika eno bato bazali na vision ya mukuse atako basalaki yango mpona kosoulager biso kasi sengelaki balakisa biso vision mulai oyo baza nango oyo ti lelo tomoni yango te na maye nauti koloba to proposition moke nauti koloba ya ndenge ya kozwa ba solution durable tokopesa peuple congolais musala tokopesa ko peuple congolais bilei pe tokotekele yango na prix moko ya si et puis akobanda kole biloko fresh oyo bache bakisi te evandi mingi na kati ya ba chambre froide tata mokonzi ya ekolo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nalingi koyebisa yo boye soki olingi ete peuple na yo etikala to elinga yo lisusu bapesa lisusu manda ya mibale pote o servir bango lolenge bapesa ki yo manda ya liboso esengeli weba na kobeta loboko na mesa omeka kozwela biso bato oyo bakomema vision na yo na se epa ya peuple tango okosala remaniement na gouvernement to na kati ya cabinet na yo chele biso bato oyo bakomeka komema biso to kosala mosala lolenge esengameli pote peuple a se retrouver na ye awa kosakrifie mwana mboka Sama Lukonde te kasi na ye awa kolobela mayema mboka paske mboka na biso eleki nyonso eleki ngai na yo mpamba te ezali héritage Lumumba Mzee Laurent Désiré Kabila na Etienne Tshisekedi wa Mulumba batikelaki biso tata mokonzi ya ekolo ekozala esengo mingi
biso mayangani na politique elongo na tata na mayangani na politique Patrick Chimanga koye awa mbala sima koloba ete tosilaki kobelela tobetaki mbela pe tata mokonzi ya ekolo ayokaki biso asali remaniement atie bato ya bien tango kosala remaniement tiela biso bato oyo ya solo solo toyebi ete biso bakongolais tozali bacomplexe na batitre tolingi batitre mingi tozali badokter ebele tozali balicencie na kanyaka badokter na koyiba mbongo ya leta mpamba te depuis kongo e kongo ti lelo bato oyo batikala koyiba to koboma kongo bazali kaka bato ya badiplome minene oyo toza na bango na kati ya mboka na biso na banzi tosuki awa mpo na lelo mpo na mokuse touti koloba ete tokosenga na tata mokonzi ya ekolo asala remaniement pe atiela biso bato oyo bazali na vision ya milai oyo ekosala ete peuple congolais acreye baopérateur économique ya ye moko mpo azala indépendant atika kodépendre na bamboka ya libanda bien sûr mboka moko te dépendaka na yango moko na nyonso kasi tokoki kosala majorité ya biloko tozodépendre na biso moko mibale to misato nde tokoki kodépendre na libanda natondi bino longonya bisika nyonso tu bozalaki kolanda biso na kosenga na bino batata bamama bandeko bokende na kosabone na chaîne YouTube na bino mayangani na politique et puis bokozala na chance ya kozwa biso tango nyonso tu tozali koya na mayangani na politique na biso nazali wa bino Patrick Chimanga tata ya mayangani e bozali kotala mayangani na politique merci mingi pona lelo tomonani mbala sima goodbye. Combien de minutes?